Nous sommes concentrés avec l'homme de l'hippodrome. Mais Keba na yo Denis Lesse wa eloko mon côté. Wa vraiment eloko mon côté. Toyebi muto atinda kayo pour à chaque fois o atakaka Koffi Olomide toyebi na yo na ye bokieba parce que boza biloko te. Mama wa taifa Ejika TV. Billetterie déjà eza ya kofungama la famille. Tosi tofungwami tofungoli misu tobimisi manzaka lisu likolo ya mususu. Déjà bangalula pe basi babimaki bamekine ti basala actualité buma ba Koffi Fil bo matata bangalula babimi et puis na comprendre te bangalula babima kaka soki actualité ya mopao ya makasi ebimi omoni kangalula pia abimi siko ba fana Koffi Olomide balobi ngalula yo na bisote mama wa taifa Ejika surprise ezala makasi bobo sa te ki Koffi aza père histoire otoza nango tina kati mais tobosa na bangulungulu te yango moni na ramasser chroniqueur Denis Lesse na ramasser chroniqueur Denis Lesse autaki okima na poto awa pona makambu ya Marcelo pema mal à l'aise so ba fouté moi 50 € abimi obitena eko répondre de Koffi Olomide camarade notre moi na classe na to botanga na ye to collègue na yo ndeko Denis Lesse mama wa taifa Ejika. Vous savez que non hippodrome c'est 100 000 places dépassées mais mon pao a ponaki place il y a 100 000 places hippodrome ezali 100 000 places mata mais Koffi Olomide a ponaki place il y a 100 000 places ezali li pana nguba te mais pas Koffi Olomide eza facile na seple place moko mopa wa lobi nazotala kaka entrée ya mamasi. Mama wa taifa Ejika. Bonjour mes étoiles, bonjour tout le monde, j'espère bien que vous allez bien. Moi aussi je me porte bien par la grâce de Dieu. En tout cas je salue et je vous dis bonjour. En tout cas tout le monde se porte bien par la grâce de Dieu parce qu'aujourd'hui c'est normal qu'on se porte bien parce que billetterie est déjà à la porte de tout le monde. Quand on parle de billetterie, cela veut dire que déjà batiqué, bitiqué. Yarogotela na hippodrome de Vincel de Paris et si efongwami na mukolo ya lelo. En tout cas la famille, j'espère bien que vous allez bien. Yangondo momoninga na zane sengo et puis côté nzoto kolongolo makamnyoso kitoko makamnyoso posé makamnyoso normal. Alors bande ko na pesi binombote na yebi ke bozali ebele pona kolanda be mission na biso na pesi mbote bongo na bafani ya mopa o mokonzi. Ba Koffi Fil to pesi binombote. En tout cas basindila là, le cœur de Mamasi. Et si ka mutima ya Mamasi efandaka. Et si ka mutima ya Mamasi efandaka. Au simbi Mamasi, au simbi tous les papas ya monde entier. Au simbi Mamasi, au simbi tous les mamans ya monde entier. Alors, basindi love batime Mamasi. Ingeta na bino pe balo sako na bino. Ah oui, mikolo yo papa na bino zo dédicacer bino na danger. Baje kutute. Alors Fabrice Mande kamata ya yo ingeta na yo ingeta makasi na bafane ya Tigre Molodoy. Enfant béni de la RDC to benga kaye inosobe. O bazali na matanga ya solo babungisi moko na bangoto moko na biso na kombo ya Bangera. Mangera balume. Je crois lelo Mangera koti mabele. Oli monaye epe manakinia. Ezalinzela ya biso nyonso. Merci beaucoup la famille. Est-ce que tozali na sango mosusu? Non. Est-ce que toyokaki? Non. Est-ce que kuna babeta kili solo? Non. Ata toyoki tokolobela muke mais tokota na muzindo te. Likambo ezali awo ezali ka ya le 19 juillet 2025. Date de gloire. La date qui annonce arrivée. Roi ya musique ya mboka na biso depuis Luambo Tilelo depuis Tilelo mutako cha tembe azate biso to nyonso to yebi
Na sepelaki na passage ya mopo mokonzi et pas ya sango mokonzi. Natali na ba commentaire na quelques ba parties ba tiango na ba page polémique na moni batu koloba vieux o photo ba télé bien. Vraiment vieux o soka kei to kolela. Bamsu balobi wana penzo lobi ya solo. Bamsu balobi vieux aza phénomène. Bamsu balobi vieux aza mutu mususu. Vieux oyo aza richesse nzamba pesi biso na mboka na biso. Donc il faut to batela ye bien. Na sepeli yango et salinga banjojojo et salinga ba bien parce que petit à petit to bandi ko comprendre que mutu o tozana ye to ko simba yete, mutu tozana ye to ko toucher yete, mutu tozana ye il faut to tike kana ngwende na ye parce que ngwende na ye ezala ngwende o ekokani na batu mususu te, ezala ngwende o ezala unique à son genre. Alors la famille, on avance. Depuis le 12 janvier, Koffi Olomide Mopao, Songambeli Quadraman, Yemoko Roi ya musique ya Afrique, annonçaki concert ya Vinaye, annonçaki concert ya Vinaye. Après combien de temps y a absence en Europe la famille? Et vous savez, ça qui na volonté na yete, ezalaki na volonté ya bakondi ngomoko boy. Ezalaki na volonté ya bato batondi sami na mitema mabe. Na volonté ya bato batondi sami na bondoki. Na volonté ya bato batondi sami na motema ya mabe. Balingaki ba coincer vie. Balinga ba coincer les pères. Ba koti sa père na kati ya sac. Mais à quelque part baloba nanga étoile babomba ngote. Voilà lelo ouverture ya bioterie. Ouverture ya bioterie. Et fungwami officiellement la famille. Ba fan ya mamasi, les femmes capables, les femmes o ba benga bango ba simba kalo chocho. Moi so zakana problème ya $100 été. Tantino zakana problème ya 500 300 té. Tantino azana problème ya 1000 été. Voilà Jikazo Bengabino. Pourquoi pas tout ça lango guichet fermé? Ah oui la famille. Pourquoi pas tout ça lango guichet fermé? Mais c'est Koffi Olomide. Est-ce que vous oubliez ça? C'est Koffi Olomide. Pourquoi tout ça lango guichet fermé? C'est possible la famille. C'est possible ce que Mikotsi Nakat. C'est possible ce que comprendre que non nga na banananga na mwasi nanga na donc bat connaissance nanga nyonso token c'est possible. Tozana janvier la famille tolongo la janvier. Ça veut dire que totikali na 6 mois. On peut le faire la famille avant qu'on arrive. Même na fin mars, on peut le faire. Vous savez que nos hippodromes, c'est 100 000 places dépassées. Mais mon pao, à Ponaki place, il y a 100 000 places. Hippodrome, ils allaient 100 000 places mata. Mais Koffi Olomide, à Ponaki place, il y a 100 000 places. Ils allaient pendant Ngoubatin. Mais pas Koffi Olomide c'est facile. Na seple place moko mo pa wa lobby, nazota la kaka entrée ya mamasi. Na sepela so no sala émission na ba esengo mo boy. Na otalaka alobi nazo raisonner. Imaginez ce que mo bali moko azo raisonner entrée ya mwasi na yi. Ce ko aobetela ngo lisolo. Ce ko yomi kotisa na po wana olingi o rater événement wana. Natuni olingi o raté événement wana to éviter mama sia okotela na modèle nini mama sia okotela na ndenge nini mais mobile alobi kaka nazokanisa kaka entrée ya mamasi et kozala entrée moko incroyable baza ko préparer biso nini olingi o monango na musika ma chérie. Tikela biso taba panzi sango parce que ata to moni eloko na musika to betaka lisolo ndenge mususu mais yaya kendo vivre ngo na pembeni ezala scandale ezala somo
billetterie déjà efungwami. Lelo ma chérie. Partout maman somba billet. Partout papa somba billet. Bokanisa ki eza ba blague. Bokanisa ki eza kaka mwa lisolo te. Billetterie déjà eza ya kofungwama ma chérie. Somba. Yango na tuni yo mutuna. Est-ce que tokoki kosala guichet fermé te? C'est possible, n'est-ce pas? C'est possible, n'est-ce pas? C'est possible. Koningisa mutu place ozolandanga na ndako te, c'est possible. Kolandanga ka na ndako ya pamba te. Lève-toi ma chérie, lève-toi papa, lève-toi tonton, lève-toi maman ma chérie. Allez acheter. Bimi sa carte na yo, bouger carte na ma chérie. 1000 bombi yango trop. 2000 bombi yango trop. 10 000 bombi yango trop. Nayebi ki omto ba projet. Nayebi ki omo sia ekonzo. Billetterie déjà c'est fungwami ma chérie, bougez. Fais quelque chose la famille. Hippodrome maison pesa et ningisa makila en pensant seulement na ça ma chérie, ozo kanzo tezo lenga. Je vous aime. Ozo kapela zo tezo lenga. Oui oui. Tu dois bouger ma chérie. Tu dois bouger papa. C'est comme ça, c'est facile comme de l'eau à boire. Tu ne peux pas rater cette occasion, j'ai dit. C'est interdit de rater. Tu ne peux pas, ma chérie. Tu ne peux pas, papa. Tu ne peux pas. C'est aujourd'hui le 14 janvier. Billetterie déjà c'est fouami. Et zo zelaka yo okende ko somba billet na yo. Yango na posé yo question. Est-ce que c'est possible? Tout ça la guichet fermé. Non mona ba biloko wana ba avril ya musika. Non mona ba biloko ba mai wana za musika. Non mona ba biloko ba mars wana za musika. Février za kapamba tokolo ba keno bakangi. Et comme ba billet par commande te. Boko salela nga eloko wana te. Parce que awe za lokola tochie mopao azotalela skobiso. Ane eloko te. À gauche, Kofi Olomide Tchadat. À droite, Kofi Olomide Tchadat. Yemoko Koutaso. Na ba fani na Yemoko. Babanda déjà ko critiquer. Via yo qui sabiso sonité. Via yo qui sibino sonité. Via prononcer. Via pesi date. Date yaka moko. Le 19 juillet 2025. Ah oui. Le 19 juillet 2025. Date ya likaka moko. Ya mi balete mi satote minete moko kaka. Tozo ya ko récupérer yango. Sorti ya Kofi Olomide. Ebimi selinga ba pétage. Ebimi selinga bato bakana problème a mutu. Ebimi selinga bato bakanisa ke bazaka na maloba ya koloba na internet. Ah oui, l'homme de l'hippodrome azawana. Nga patu alelo no benge l'homme de l'hippodrome. Bo benga la ngana Denile se zwa kiti fanda ozakana na mboko. Chers collègues na biso zala kanan. Ouais le côté. Yo faut banga ka komba Kofi tina place otambolaka. Omona makamnyo somo pa walobaki pona bassin na Nzambe wana. Ngana lobango déjà. Na yebi ke na Congo baby pona ba pasteur ya lokuta. Tozo vivre na pasi pona ba pasteur ya lokuta. Fin de l'année salemi. Délégation ya ba pasteur tozo mona ba otambola na ba jeep kole quand même président de la République. Baketa na este kocha ate kotika teke loko. Bazati. À part ba en bango na bango. À part koinana, à part kotiana ba poison. Délégation moko ebimi, ya soi-disant les hommes de Dieu, baké na est, baké batali ba ofele, basali pe prière, ya fin de l'année, pona ko dédié année 2025 na maboko Nzambe, makila ya ba congolais tiko sopana. Événement nini otomoni basali na Nzambe, les soi-disant le pasteur basali. Événement nini? À part escroquerie, Nzamba lobi, Nzamba sali, seme boko pesam. Kabino nde botambola na ba jipa bien.
Kabino nde bokenda poto kwenda vutuka. Mondimo azoteka matembele oza ko siseye. Tina souffle a suka na kotia na kati na espoir ke soka pesi ya obonga. Donc soki yo oyiye ko fungola mbanga na yo pour répondre Koffi Olomide pour toucher ba escroc batondi na Congo, je suis désolé. Parce que ce qui est un escroc, yo nan na yebite escroc za musa na zabe yo za escroc numéro 00000 jusqu'à la barre. Tango batu ba oloba bazol loba makambo solo yo faut fanda kimia. Yo escroc. Musala na yo ezali koteka ba fille pona partouze. Musala na yo ezali kokaba ba fille ozala kana banganda. Tona bandaku o eberjaka ba fi po oteka ka bango basalaka kindumba ozaka na mibale okabelaka ba fi obokolaka. Yo na droit ko fungola mbanga o répondre Koffi Olomide te. Tais-toi monsieur. Toza na période ya hippodrome. On doit nous sommes concentrés mais nous sommes concentrés avec l'homme de l'hippodrome. Mais keba na yo Denis Lesse wa eloko mokote. Wa vraiment eloko mokote. Toyebi mutu atindaka yo pour à chaque fois o atakaka Koffi Olomide toyebi na yo na ye bokieba parce que boza biloko te. Ba escroc moko boy. Elon nini ya sika base na Nzambe basali na Congo. A part ko violer bana basi ya bato. Ko boma mabala bato. Ko kabola ba famille ya bato. Bakulu ne belé ba komi na Congo eza pona soi-disant les pasteurs non. Lelo so toza na phénomène ko luna boyebi base na ngo ezala nini. Eza ba église. Donc probablement ko wana toloba ngo te bolingi toloba ngo donc kanga munoko fanda kimia yo oza chege kati na nkolo. On avance avec l'homme de l'hippodrome. Merci beaucoup la famille. Kieba wana ezalaki kaka mise à point pona yo. Na bato bazoya ko salela analyse pona bilobish na yo ya salité oyo fungoli munoko na yo olobi pona passage ya Koffi Olomide. Yo ane loko moko to oloba yo az esclave ya ba musicien. O loko te na lisanga na bino ya bato ya salité. Koffi Olomide azana kati. Na lisanga na bino ya bato bazanga tina Koffi azana kati te. Alors il faut faire attention. Na getaka yo trop. Na talaka yo penza. Parce que mimi on a trop genre ouais l'autre ba ucho benga na yo kuna. So zala na mbongo lingo futa ndaku. Olingo futa ndaku. On discuter na millionnaire. Tais-toi. Escoquer ba mpate na bino ya simanda kundenge bozana bitidi ya ko escoquer bango. Voilà. Merci beaucoup. Billetterie déjà eza ya kofungama la famille. Tosi to fungwami, to fungoli misu to bimisi manzaka. Lisu likolo mususu. Déjà bangalula pe basi ba bimaki ba mekine tibasala actualité buma. Eh. Ba Koffi Fil bo matata. Bangalula ba bimi. Et puis na comprendre te bangalula ba bima kaka soki actualité ya mopao ya makase bimi. Omonika ngalula pia abimi. Siko ba fana Koffi Olomide balobi ngalula yo na bisote. Ngalula yo na bisote. Lambalia to kipe yote. Ngalula lambalia to royate. Omona bangalula babimi, ba donsi babimi, ba msu babimi kotoyo, ba interview na gauche na droite, lambalia. Hippodrome de bakamu. Date bobe se moko to anango mi balete bobe se moko. Le 19 juillet 2025, année de la gloire. Tu gana seka, année de la gloire. Na go seka na go begeye quoi. Année de la gloire. Na go seka na go vimba na quoi. Année de la gloire. Okokite le biete moi ça go pesa anga kandat. Tia musapi na reste d'abonnés. D'accord.
nakomona mwa mbolombolo moko alinga kofi te akoloba yo wa journaliste ya mayele te kofi akokosa bino na tuni yo oyaka kosala nini na page na nga nabengaka yo oyo ezali année de la gloire lelo nde likambo tolingi toyoka nombre ya babillet esombami tolingi tomona bafane ya mopao mokonzi bafane ya mamasi ya la reine mère la femme qui sera à l'honneur ah oui la femme qui sera à l'honneur le jour là tout le monde bakomona mamasi na miso ya pongo jour yango bakomona ndenge la maman la femme la vraie définition de mot patience akozala élevé kolinga te babetela yango na lisolo ma chérie tu dois vivre ça d'accord kolinga babetela yango lisolo te fana mamasi ya monde entier vivre yango tobandi lelo one photo compter ma chérie lobby photo yeba boni basombi na mokolo lelo ma chérie photo yeba batoko boni basombi na mokolo lelo balobaka pona mopao nga na kokufa pona mopao ngai na kokoka te bobe se Koffi Olomide nakota muto akofinga Koffi Olomide me na sima na télévision na ye asalaka erreur amamuki Koffi Olomide ya kala akoyoka miziki me akofinga ye na TikTok likambo asomo likambo akobangisa nzoto na comprendre na lobi te o bango nyonso bazaka na bango bafane ya Koffi asalaki nde erreur ifalaki akanga abandaki kolanda ne mopao banda kala abando landa mopao banda kala asala erreur abando sala live azofinga mopao me na sima kuna elakisi ete abandaki koyoka matye na stop siko biso bato tolandaka ye biso bato tozaka na ye yo moto ozaka na ye lakisa yango jour moko napesaka définition ya fanatisme c'est soutenir des projets de la personne que tu as choisi comme ton star. Il est temps maintenant de manifester que non, je suis là en étant femme de Koffi Olomide, je suis là en étant femme de Mamasi pour soutenir ba œuvre na bango. Pour na ko pousser bango ba kende plus loin. Je suis là pour soutenir cette œuvre. C'est le temps, la famille. N'attendez pas demain. N'attendez pas le lendemain. C'est aujourd'hui. Donc ça chauffe la famille. On doit voir, on doit écouter. T'as la surprise de la makassia. Bobo sanate qui est Koffi à sa père. Histoire otozana ngoti na kati. Mais tobo sana bangulungulu te ngo moni na ramasser chroniqueur Denis Les. Na ramasser chroniqueur Denis Les. Autaki okima na poto awa pona makambu ya Marcelo. Pema mal à l'aise. Soba fouté moi 50 € à Bimi. Obitena eko répondre Koffi Olomide camarade notre moi na classe na to botanga na ye. To collègue na yon de ko Denis Les. Boko misele message comme la e. Aebinga très bien. Yo so batu pena balingi ba pesa opinion na bango na mboko yo faut fanda kimia champ. Parce que bato ba seme kufa na mboko parmi bato wana yoza. Bato ba seme mabe na mboko parmi bato wana yoza. Place no eza shh. Soto memio libanda neta Denis Les to ko présenter onan. To présenter yoni na pas pétage na pétage. Zapaka muto akalikila kayote. D'accord? Billetterie déjà za kofungwama. Billetterie déjà pour la famille. Et le rotobanda rosela et c'est commis. Alors la famille, notre travail, c'est d'aller acheter.
Non seulement de parler, non seulement de quoi, mais c'est aller acheter. Montrer notre attachement envers leader Koffi Olomide que vous aimez autant. Si vraiment vous voulez montrer votre attachement à votre leader, c'est d'aller acheter les billets. Ah oui, c'est d'aller acheter les billets. Soutenir l'œuvre de Koffi Olomide. Soutenir son travail. Être là chaque moment, chaque seconde. C'est d'aller en réalité. Kabola ba fiche tina bazunga ba voisin ba yeba. Événement moko zo salemana ane oyo eza hippodrome. Ah oui. Biso to okanisa eza musika te la famille. Eza ka pembeni awa. Musika te. Na lobibi eza ka pembeni awa nde makambo ezo yinda. Yaka pembeni awa nde somo ko sakana te. Alors préparez-vous la famille. Sobo moni mama si mikolo yo. Trop kolimwa. Boye bake. Bombe ezoya. Satan de ezoya. Na lobi. Sobo moni mama si trop kolimwa. Boye bake bombe ezoya. Satan de ezoya. Ezoya pe na ndenge moko ya mystico. Na ndenga ko sakana te. Na ndenga ko sakana te. Soyez concentrés, team Mamassi. Ne bougez pas. Soyez là. Ata bangalula baye toza kunate. Balamba bali atolia na bisote. Mikolo pe to sala na biso ba régime. Bangalula baya te biso toza kunate la famille. O bango wana baye, bango wana toza te. Poto yebi système bangalula bazala nango. Il suffit qu'à moi bord moko boye. Eza sur le marché. Bangalula baya kasiko na makam. Bache na mesa. Siko déjà to timbeli bangalula. Oh déjà ça deuxième épisode. Tobeta 12 ans ya suka ya kosakanate. Est-ce que vous comprenez? Faut zala muto mayele po koma. Tobeta 12 ya kosakanate. Neti kate. 12. Oh rabena kibota. Kia. Tozate. Actualité zakamako. Hippodrome. Billetterie déjà c'est fungwa mina ngope. Est-ce que tokolo balisu eloko mususu? Non. Allez-y, allez. Allez acheter vos billets. Allez acheter vos billets. Place Mopa Oazu, il y a 100 000 places. On peut faire payer, dépasser 2 000, 200 000. Hein? Mais ça Rambo d'Afrique. Vous oubliez ça? Et ça Rambo d'Afrique. Merci mes étoiles, je vous aime, je vous adore. Billetterie, déjà zéro fouama. Lisu likola muninga kosakanate. Merci na yo linganga. Merci na yo komantaka. Merci na yo laikaka. Merci na yo partageaka. Merci na yo mutotiaka na story. En tout cas, na mona côté, mais na mona ka volonté salaka. Rien à dire. Tango tozo partager sango malamu, yo salaka ndeni o partager pour ekoma na banzungu ba famille, ba voisin ba yeba. Kuna ba sala pe émission ta musu 30 minutes ata kombo ezate ka vie. Lelo kande to tangi Denis lese nanko po atangela ki papa na biso nanko. Totangi pena nanko, voyou ya Congo totangi nanko, escroc ya Congo totangi nanko. Gramu yibi totangi nanko. Na Congo awa na éducation ya bana to na œuvre sociale ya Congo asala nini loko te. Totangi nanko. Sobo tindele pe nanko. Voilà. C'est ça makamba Koffi. Fere gola inon subi abimisaka mutu wana noki yakamba nguna ede boto so zelani
yaka na aide beauté na ozela yo yakati yo penza il faut ba crème wana ta 20 oya ba 40 $40 wana ekota ta 20 faut ba crème wana ta 20 sérum ata combien ekota penda na nzoto no penda ba pakola yo penza elongi wana ebim o na kotaki na nini na tono na soki batiaki nga luvunu Fabrice kate Michel tokutani mbala simu billetterie se funga me bo fungola ngo tokota bangalula pe kuna to stobeti bango ba 12 bye bye